dans son monde, la Bible Louis II, c'est la Bible Louis II, canari à fétiche. Nazo tumba yango na misu na bino pobo mona ke o eza Bible te ezali nde canari à fétiche. Amen. Amen. Sala loko langayi. Oh! Kota na arche. Kikolo babwe. Ba yango, yango yo, Bible Louis II. Oh, isa ke commandement nzambe lelo. Ezali oyo nzambe alobi lelo. Bible Louis II, ezali canari ya fétiche. Bible King James, ezali canari ya fétiche. Yango yo na kati Louis II. Papa. Oui, sa malédiction, papa, ma camarade, ça là. On a ça là, on a dit, mais là, qu'à Jésus. On a dit, qu'à Jésus, on a ça là. Oh, voilà, on a dit, qu'à Jésus. Papa, bon, bon, Jésus, Jésus est catholique. Il y avait protestant, évangélique. Il y avait toute ma Bible était pour la nuit, papa. Bango, Bazali, ba homosexuel, na Jésus, na Bango. Oh, fils du diable. Oh. Jésus a solo, et ça, oh, y'a qu'on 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 Somo landi kaku Philippe telelo yo kufa na yo kala coronavirus ezozo banani ba catholique protestant ba branamis ba évangélique coronavirus ekozo mutaka kaku Philippe teo oh na tumbi yango est-ce que bino bandeko nanga boza ba mina nga na Facebook bino batu boza ba mina nga na Facebook boka nsateke na komi liboma ezande bolingo ya Yesu eleki makasi amen. Ezana amina nga moko te na Facebook oya leke nga na kolinga Jésus. Oh. Alors pona la kisabino ke nga na linga ka Jésus makasi Bible Louis II yango na moto na tumbi yango. Papa zo tumba Bible nzambe papa. Eza Bible ya Satan. Papa Bible oye bongo sa mutema ebele papa. Tu abongo la ka mutema na Bible te eza biloko ya Satan. Muto nyo sa bongo la mutema na Bible aza demon. Papa tika ko loba boy. Soko tanga Bible Louis II après obongo li motema. Yeba ke obongo li motema na kanya ba homosexuel. Oh! Voilà, yango na tumbi yango. Papa, oza révélation sika papa. Ezali makambo nzamba zo loba lelo. Yango, kala. Louis II, akeyo bayo Louis II na moto aziki. Opération la tumbiologie. Voilà.